O kombo ya Tata pe ya Mwana pe ya Elimo Santu. Amen. Amen. Mokonzi Nzambe Tata wa biso, totondi yo lisusu botondi, zambi osalisi biso mpo te linaka ya mokolo mwa lelo mpe manaka ma poso eye mpo etali malongi ekoka koleka malamu. Totondi yo mpo ya bilei bya molimo. Totondi yo mpo ya bolamu boye tokozwa awa tokokokisa maye manso toyoki, tomanyoli mpe tokaboli kati na biso. Tokosenge yo, Mokonzi, obenisa biso. Obenisa bomoi bwa biso. Obenisa misala tokosala. Obenisa makambo manso tokani kosala na bomoi bwa biso. Na ntina te na nzela ya maloba ma biso mpe bikela bya biso, tokoka kozala baprofeta ba solo, baye bakoluka ntango inso kokokisa mpo elingi yo o kati ya bomoi bwa biso mpe bipai biso tokozala. Mama Santu Maria, tambola na biso, zalaka ntango inso penepene na biso mpo ya kosalisa biso na bolobeli bwa yo. Olobela moko moko ya biso kati ya posa ya ye. Na bolobeli bwa yo, tozwa libiki, libiki ya nzoto, libiki ya molimo. Zipa biso, lokola mama soso akobombaka bana ba ye mpo ete monguna abebisa bomoi bwa biso te. Yo somo ya monguna, otelema oboso bwa biso mpo ya kolongola mabaku, mitambo nyonso ya monguna ya biso na bolobeli bwa yo oyo ekosalisaka biso tango inso. Maria losako otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi mpe Yezu, mwana wa yo. Santu Maria, Mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o ntango ya liwa lya biso. Amen. O nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Elimo Santu. Amen. Amen.